Bomesana na ngai mpo eza ndenge na basokolako mombo ngasakalako mombo mombo ngasaka mpotile kongo yo jijalisela yo eloko oloba wana baluka nanu eloko oloba wana na classe biso na bien nayebi mbongo te mais eloko mozobeta wana maso eh? Eh? Sakalako mombo eh, sakalako mombo mombo kasaka mpotile kongo yao yo mombo nazokango bien eza lokola nzembo moko toyaki na yango na eh. ngai na masako tobetaki mama yaka nano tozala bolingo eh. Mama yaka nano tosala bolingo eh. Mama yaka nano na fimbo njakapra. Mama yaka nano na fimbo njakapra. Yaka nano na pra. O mama yaka nano tanzere yaka nano na fimbo njakapra. Merci Marie-Jeanne. Wana tomemaka yango boye tokei nango ah. Soki olingi na bakiseli yo nde susu nanga pararara o yo nde bebe nanga e pararara yo nde susu nanga atekomesakolako mombo mombo ngazaka mpotile kongo ye mama yoyo mombo ngazaka mpotile kongo ye mama yoyo ibodo ye nga naza mongo te naboya mboka na ye mpo na ye yo nani parce mboka ebisaka bilo mwa bongo eh? bilo mwa bongo quoi sebali ya nja enokunjo nene sebali ya nja enokunjo nene mafuta Bonjour partout dans le monde oyo bamesana kotala panza artiste mwana 10 ans vie ya TV monde toujours likolo toujours makambo yango ndenge ezotambola bomesana kolanda mwana 10 ans atikaka na ye masolo yango te bien sûr bato ya mokili bazoloba balobaka kaka toa na choix te mosala topona totika te tolandela yango kaka lelo nalalaki te yambaki fona keluka artiste na bino moko bosepela ne makasi a mopanzi na ngai marie jeanne bolole azala soki azojoue asepelisaka vraiment makasi asepelisaka vraiment donc eh, nayebi te soki ozali ndeti kaka okóma lokola marie jeanne mais vu que eza yo te okokóma te ndene oluka marie jeanne vraiment basango ya marie jeanne ekomi mosika en fait nayebi te ekomi tellement mosika naokoka si kosupporte te au juste nazoyeba supposition marie jeanne te donc lelo vraimen nalalaki te nabi te fo nakeyeba marie jeanne akomi nani na ndenge mabe te bafana marie jeanne bino momo oyebi botuna na marie jeanne akomi nani mpo na nini bongo nakomi no nayeba marie jeanne le pourquoi osala biso bongo bacomédien et puis ya comédienne pourquoi osala biso bongo eza kaka mosala na cadre ya mosala to eza en dehors ya mosala parce que na mosala nde okozwa okolia ya kokangi na tournage aza en plein tournage ka nde bomona marie jeanne en scène azalaka soki alati ndenge azalelaka kaka change na ye te nakokangi en plein tournage vraiment naluki na patrouille na degré moko ata yo ozwa ide te nakende na ndako aza te ah marie jeanne oza wapi naza na tournage naza boye nabi lelo nga naoluka marie jeanne fo nakanga marie jeanne namona marie jeanne grâce de dieu mpe nzambe ya monene nayoka ngai aza en plein tournage nabi pardon akata nano tableau nano wana nano bazela ye nano naleka nde kaka boyoka nano marie jeanne parce que basango marie jeanne ekomi mosika tokoka su kosupporte yango te voilà nalali te nabi te lelo ma marie jeanne fo namona ye nayoka ngai en plein tournage bafani na ngai nyonso bambote ebele voilà tokomi mopanza marie jeanne bonjour marie jeanne Mbote na yo tansere mwana 10 ans mwana moke mwasi kitoko miso mike nzete moindo moye mokili eboya na yango eza te Marie-Jeanne naboma ngai na makambo oyo ata en pleine scène so abeti ngai eloko nalembaka na ngai donc eza logique euh, Marie-Jeanne nayo okanga wa plein tournage bolimbisi vraiment Ah, likambo te kasi ngai mpe naboyi te omoni te obengaki mingi oluki oluki kasi nalobi yaka obe esika nazala na mosala mpo na ndako moyo okuta ngai ezala te yango omoni oyei. Voilà, Marie-Jeanne, tokende na mwa moke avant tokota au profond masolo yango ndenge ezalaka, avant tokota na kati mpo mingimingi bana tingitingi so wana Nzambe, avant nakota nanu bana tingitingi na tingitingi, bana tingitingi bazela nanu, ozela nanu nakoma wana. Mais nayeba nanu, Marie-Jeanne, Marie-Jeanne outa na groupe nanu? Abe pa leader ya pembe ti. Nani leader ya pembe? Nani baleader? Omoni Batista e, omoni Zibe o, omoni Defa o, bilongi na bango ya famille. Po eza na ngai leader ya pembe Fiston Batista Nzuki, mona mama Saloti Nduki, yaya ya Tite Mabaya. Président na ngai Batista Pomba ya bilamba. Ye nde makambo. Ye nde makambo. Vraiment, Marie Jeanne, ah, donc c'est que Batista mpe akotisi yo na mona nzonzing. Ah, libanga bakobakaka se na mbumo ye etela. Oyoki ti wana eyano na ngai. Président na ngai Batista amonaki te mona mosala ekoli yango wana, omoni te akotisaki ngai na buro yango na makambo yango. Sika nakɔta na kati tobu, nazala sika na intérieur. Mais mona yango ya nzonzingo okoti, okoma onéglige yango mpwani? Ngai mona 10 ans, pardon, mosala oyo ejo oleisa ngai, mosala oyo ejo osalaka ngai makambo ya minene, mpe ngai na néglige yango. Yo okuti ngai na mosala te. Marie Jeanne, pardon, toswana te, nayebi ke yo oswanisaka. Te, mpo okuti ngai na mosala, kasi ozobeta ngai desare. Je m'excuse, Marie-Jeanne. Bolimbisi. Mpo moto soki asengi bolimbisi, moyo boya kolimbisa ye eza te. Ngai nalimbisi yo. Wo Nzambe eye na Kimbango awa na mboka ya vie na ngai Dudu Kiaku, bapeti bazo otia makelele lelo mpe examen d'état ebimi, eh, vie na ngai Dudu Kiaku moye te, tozala na Kimbango awa na tournage. Voilà, naye kokanga Marie Jeanne na tournage na mosala na ye na Kimbangu. Mosike banda Bandal ti Kimbangu eza kwanga te, eza pembeni te. Voilà, Marie Jeanne, nalobi bongo parce que okomi néglige mosala. Nalobi ya konéglige mosala parce que Marie Jeanne akomi trop voyage. Oh. Oui, sikoyo oyebisa biso, mosala théâtre nde moto ezocréer bavoyage wana to eza privé? Eza be mosala ya maboke, mpo natamboli te ete moto na ngai abengi ngai nakende esika ye azali, kasi nazwa kokende nde bisika nyonso nazwa kokende eza mpo na mosala, mosala ya maboke nde moto ezotinda ngai kende boye, ejonga boye, leka boye. Te, Marie Jeanne, pardon, kokende biso kobomba te ke no mutu moko boye kei na biso mamo clair ke intel, mpo toyeba ye, mpo tokoki kobomba boye te. Bafani na biso bazotala biso, bakende Marie Jeanne azobomba moto yango, mutu moko boye intel yaka boye, ezongisa boye te. Zala clair ke no intel moto abengaki nga nde nakende boye. C'est simple, parce que ozovanda susu te, azotambwisa mboka na mboka, atingitingi Nzambe. Nzambe, ngai nazokamwa te soki olobi te moto, soki moto azo otambwisaka ngai bisika nyonso. Nayebi te na mama seri na ngai tokendaki nzela ya mikili ya Mpoto, kasi nakendaki Angola, natambolaki na Deplique, mpo wana nakendaki na compte ya Deplique yango. Omoni te, eh? Vie na ngai Carose ka, ka, Kamaro, tokutanaki na ye, tokomi kuna mpe nakutani lisusu na Francis Dikandole Maboko Banke, le vrai Maboko Banke, mobali alola mavinga nde yango. Amoni te esali makambo ebeti babord. Marie Jeanne, sikoyo naye nayeba likambo ya ntingitingi, bana tingitingi ebanda esika eza keno, eh, bato wana bakomaka kaka wana, mais Marie Jeanne akomi esika wana. Marie Jeanne, lokuta mabe te, eza na baoyo babanda mosala yango wana. Ziba akomaka wana, Fally, Fally Ipupa, eh, nayebi te. Tingitingi eza mboka ya bamusicien, mpo Ziba alekaka wana, Wera alekaka wana, bato nyonso bafere bafali, kasi soko batieli yo banderole, seke balingaka yo mpo Makisini batelemiseli ye banderole, oza nani? Naza Malijane Bolole. Ah te, Malijane Bolole boye te, moto mosusu ngai te. Toswana te, toswana te. Te, mpo namoni tansala yo totuna oza nani. Naza Malijane Bolole, nasalaka maboke te. Malijane, yo oza Malijane Bolole, mais osalaka maboke, oza musicien te. Mingimingi tomona makambo wana, batelemisa yango bamusicien. Malijane mpe aza artiste, yango batelemisa ngai banderole mpo na baza bato na ngai. Tingitingi nde makambo, tingitingi. Elobi, elobi. Toza na posa mbongo ya Marie Jeanne te, toza na mbongo na biso. Bango bango baza basombaka mbongo, batekaka mbongo, baza sumbiri tekiri masandizi na bango eza mbongo. Yango omoni te bana tingitingi, yo moko mozo omona obe baimage ndenge ezoleka wana. Bayambaki ngai kitoko. Yango yango nalobi na yo te, ndenge eza wana, mani tiela biso nanu image wana mpo amona kokóma na ngai na tingitingi ntango nauti Rwanda. Yo moko ojomona te, ojomona, omoni ndenge bazoyamba ngai te. Bayambaki ngai kitoko mpe tokomi wana na ba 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 basega brok wana. Biso tobengaka bango bandibu, bandibu ya brok. Bayaki wana mere mere, osala nini? Moyokanga mbongo eza te, obimisi mpo mbongo ekufa, lokumu emata. Vie na ngai, vie na ngai tazosekanga, mbongo ekufa, lokumu emata. TV confection, mbongo ekufa, lokumu emata, mpo soki obimisi te eza mpasi. Olobi to Marie Jeanne, Marie Jeanne vraiment mère ana bombaka nga na degré moko boye okoko supporter te. Lekano na Marie Jeanne Bolole, émission naleki na Marie Jeanne, nazokoka te, azoswanisanga. Eza nango, eza ndenge na ye, aswanisaka na ye ye ata mwana moke na seni oyo aswanisa yo kikoko ne bongo. Voilà, Marie Jeanne, yebisa biso nanu toyeba mwa moke. Marie Jeanne, oui, mosala théâtre, eh, eza mosala na biso. Yango esali ke lelo Marie Jeanne avanda te, avoyage, akende boye. Mais sikoyo soki ekomi trop de voyage, mosala théâtre yango okotika no, yango osemporte no trop na bavoyage na baaffaire ya mbongo, lokumu emata nini to ndenge nini? Te te, eza bongo te. Tansele na 10 ans, amoni ndenge eza wana. Bana Angola lokwa bazalaki na mposa ya komona mère na bango Maijani Bolole. Nakendaki mpo bazalaki na mposa bamona ngai na Rwanda. Bamonaki ngai, Elisie Mvama amonaki ngai, bato nyonso oyo balukaki ngai na kikolo bayambaki ngai na chikangolaise kuna, bayambaki ngai mpe sika. Vie na ngai Mwami Rajabu, vie na ngai Jojo Mandiki Mapata, mpo bango nde batambongo. Vie na ngai lulendo yango ya nini, vie jene jene général Defao, yaya Ariete, Ariete Lorendo, Ariete Lorendo, mwasi ya vie na ngai Petit Panzu. Baza na mposa bamona ngai sika na nini na Kenya. Nazodie kuna, nazodie bavie na biso tuna basere oyo basala bakombo na bango na Kenya. Bazodila ngai ti mpo ngai nalingaki te ete bayeba te nazo okende, kasi nazo vene, nazo neve bateko kuna na naya nango sika mpo na mosala. Nakoki konéglige te, nakoki kolelisa baninga te. Kasi yambo te nakende, poso moko liboso nayebisaka bango te ngai nazo okende mobembo. Yo obengi nga mpo na film neti boye, vie na ngai Joni Ntiakala abengi ngai maviokele ye wana, ayokaki ndenge tozosolola na vie Joni. Kasi nayebisi vie Joni te ngai nazo voyage na ngai. Soki ati ngai na programme avant, nasali. Soki ati ngai te, moye nasala na ngai eza te, mpo awa nazosala mosala na Kenya, nakosala mosala na Dubai, nasalaki mosala na Angola mpe nasalaki mosala. Sika point d'interrogation, mpe bisika nakokende mpe nakosala be mosala, mpo nzela eza nano molai, nzela eza molai. Wana nzembo ya Sinditi, nzela eza molai. Ah, nzembo yango nayebaka te. Moyembi. Nayembi mpa oyo Maijane de Mingongo ti wana, Maijane de Mingongo. Likambo wana nazokosa yo te. Voilà. Fredi dos Santos mpe ayebi te ngai naza Maijane de Mingongo. Opesa mingongo ya dega. Mfumu roi Salomo sita Ruviruka, yaya, we, yaya ya weya Ruviruka ayebi boro oyo nazobeta. Marie-Jeanne, vraiment, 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 aïe, vous avez mixé, vraiment, Marie-Jeanne. Voilà, donc. Naza nido. Naza nido. Tia ngai nido, tia ngai momo, tia ngai bondeya. Yo tie ngai be midwe. Bongo loya, tia ngai na miki nyonso. Ojo tia ngai be na miliki moko mpo na nini? Ok, na tio. Bongo kerigola, kerigola. Belle na Tia ngai tio kobe nyonso. Nyonso. Na kati. Voilà, Marie-Jeanne, waka mystique, waka vraiment yo. Ok. Bolanda Marie-Jeanne, bafani nyonso balingaka Marie-Jeanne, bozoyoka Marie-Jeanne. Bozoloba trop Marie-Jeanne akomi néglige mosala, akomi trop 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 oyo azali, oyo akomi. Eza inventaire te, eza kaka na cadre ya mosala. Voilà, eza nde mosala esengi bongo tosala ni toa na choix te. Makambo moko ndenge ezotambola, nde tozokende ka nde tolobaka kaka. Marie Jeanne, toyokanga ye abimisa basecret oyo ebombamaki. Marie Jeanne azobimisa, mais na ndenge ya mabe te. Oyo ezaki bacollègue na ye na ndenge ya mabe te, abebisaka bafilme ya bato te. Mais soki alingi akende mobembo, alobaka déjà bien avant ke nazokende mobembo. Soki otie après mobembo, ça va. Soki otie avant mobembo, ça va. Mais soki otie na temps ya mobembo, nde epesi mpasi. Mpo na bisika nyonso bazala na mposa bamona ngai, obe na Kisasa bamonaka ngai, obe awa soko te Brazzaville ebengi ngai, nakokende te. Bongo soko babengi ngai toyo mpe na Djibouti, nakokende, obe kokende te. Mpo amoi ndenge eza wana, mama Maketa Finda, eh, mwasi ya vie na ngai Jalma, Jalma Finda, alobaki na ngai: "Maijani, bisika nyonso fanatique ya kobenga mwa boya kokende eza te." Mpo wana nakokende, mpo kala te nazokende na Australie, na mboka ya para australien Denis Bosange Mosa Sidney Ilanga. Nazokende kuna mwana ya mama Ariete Bolengela. Marijane, ah, okomi na be ya mosala mpona kobala. Namoni ekomeli okokoso, seke ekomeli problème. Te, ekoki kokomela ngai kokoso te, mpo mwasi nyonso esengela bala. Elobi camarade na ngai Gypsy Dengwa Tengene, eleki ya Del Mboma, passeport rouge, oyo mwana Suisse ya solo. Avion elemba ye mpo te elemba bahôtesse baloba te komata lisusu avion te, kasi ata okendaka basini Dubai mpo na koluka mbongo. Nakobala, nakobala mpo naza mwasi. Ngai naza etula te. Kana bokoko no boye, kanda okoli. Bokoko yo oyebi ngai te, bokoko nde makambo te. Yo oyebi ngai te. Voilà, ya Jolie Avudile, motema ya papa Bobe Bafila, ya yo yango wana na États-Unis. Bagros bisous. Na États-Unis wana bamongo te. Nkombo nini wana? Nkombo nini? Chez la Vita na Europe, grande sœur propre, bambote. Tangela ngai moto États-Unis. Voilà, ya Keseli Mwanza, motema Bob, ya yo yango wana, babi mama sociale nde makambo na États-Unis. Mpo namoni na États-Unis kuna nazala na vie na ngai ya mongo Félicien Yoko, Félicien Yoko, motema ya mama Nicole. Donc bato na ngai, kasi koninga napesaka bien, mpo omoni eza na te loba mpo na nakoya kokende likolo mingi. Voilà, tozokende, tozokoba se kokoba. Marie Diane, obota? Nabota mwana na ngai ya mwasi Claudiane Luzitu, la fille unique. Siko osepeli azalaka unique? Bon, lokola mosusu aza te, ayei nano te, aza nano la fille unique Claudiane Luzitu. Eloko nini ezozanga mpo bakisa? Ah, soko najui moto nakobota te, bongo ngai nakomi nde na mbula ya ménopause. Marie Jeanne, toyebi ke mobali no azalaka na Kini te, aza libanda, mais sikoyo? Marie France Nzembela eyokela ngai likambo moko na 10 ans. Oh, ngai nalobaki na yo te, mobali na ngai aza na Kini te, aza wapi? Mais Marie Jeanne aza artiste mo monene, faut yebana kaka. Donc soki oyebani, mobali na yo faut azala be na Poto. Na Kini mibali baza te. Marie Jeanne, soki azalaki na Kini, azwi déjà leki. Bon, likambo te, napesi seli na ngai mbote. Eh, bébé, moi je t'aime beaucoup, bisous, bisous. Ndenge ta komboko. Patience Samangwa, napesi yo bisous, le bujubuju de pere, napesi yo bagros bisous. Yango wana eyokani. Ah, Lina Mayombo, Lina Mayombo, yo nde Lina Mayombo, eh, Sandra mama bonheur. Baza combien? Gros bisous. Patrick Teka e, bagros bisous. MC Changala, bagros bisous. Marie obomaka ngai vraiment. Ok, Marie Jeanne, naye nakende susu na point oyo toyoka baartiste mingi baboya libala. Marie Jeanne mpe lelo, par exemple, papa ye asala makambo, koboya libala? Te, nakoboya te. Parce que baartiste ekoma, bato bakoma koloba ke non, baartiste minene balingaka kobala te. Soki akomi kaka boye, libala ekomeli ye problème, akobala te, kosala bo. Est ce que Marie Jeanne mpe aza bongo? Ngai nayokaka conseil ya pasteur Guilin, et puis naza wana vie na ngai Tindela Aime, mobali ya Jenny Basinga, ayebi nakoki koboya libala te, mpo une femme sage, c'est une femme qui bâtit sa maison. Et puis lokuma mwasi sema kwela, e sema kwela. Najui nanga najui eh, kasi bojilo tika babe milolo ebeta kelelo mpenza omona te mama tesi musivila abeti kelelo bato nyonso baningani putuku putuku misika ebeti te maijane bolole abali kasi makambo ejali makambo ejala te ngai basuda nde plenia eza te toboyi plenia bongo eza nde na mapeka eza na mapeka te ah, eza na mapeka te moye mopanzi sango nuria eza na mapeka te eh, babuka mapeka na yango obe ndenge tobeta yango obe nde tolobaki. Benita Kimvolo na Suisse, copine privée à Prisca na Londres, babi yo nde makambo mikolo na tie plus point d'interrogation babi Prisca nde makambo mwana 10 ans position position eza ndeni ah Prisca ka ndenge oyebi ka ndenge etambolaka kaka Kwizera Santikito namonaka yo lokola Kwizera Santikito ntango mosusu miso azokende lokola mole mopanzi mpo mokuse ya talo lokola Naomi diamant noir la fille des étoiles yo mwana 10 ans. Eh. Malija na bomaka so naotala bo nakokaka te nakoka te mena na choix te arrive na Maroc comprendre makambo kaka ndenge ezokende ka ndenge ezotambola kaka ndenge tolobaka kaka toa na choix te malija nde makambo naye na temps na ye nde nazoyoka oyo ya ngai nalalaki na ngai ye nga moko nabika te nakiluka malijane navandi na ngai abi mpe naza na ndako te bi te tournage kafo nalanda ta sikoyo opesa ekomeli ngai donc na na choix te diki mosengo ya yo yango wana mon pote diki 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 rien à dire donc eh, yo moyi masolo kaka ndenge ezotambola kaka ndenge ezokende voilà marie jeanne tozokende déjà na koshi te mwa eloko moko esalaka bien mwa conseil na baoyo bazozwa mosala na sorie te c'est pas dit que marie jeanne soki soki a voyager nde azwi mosala na ye ya légère non azwaka mosala na yo sérieux soki epesami na temps wana akotravaille soki mpe epesami te asali makambo mosusu comme conseil na baoyo bazo néglige mosala. Likambo wana Rachina Ibaka mwasi ya tai mwasi ya nzoto kitoko apesaki ngai mpe toli wana et puis hein, papa Dido papa Dido motema ya mama Nadine na Lyon bapesaki ngai toli yango ngai mpe nazopesa bino toli te bonéglige mosala oyo te mosala na biso ezala mosala ya banoble evariaka na ntango na yango episaka elombaka efutaka na ntango na yango botia matoi miso monoko na bino motema na bino makanisi nyonso na mosala mpo mosala nde pere mosala nde mere mosala nde oncle mosala nde tante botika yekeyeke botika kosalaka lokiliko lokiliko bapanzaka bino sango bokende na bareputation ya mabe makambo mingi botia makanisi na bino esika moko bosala mosala ngai nazo otambola nazo okende wapi kasi bakuti ngai nazo tourne mpo natiki te soko natikaki nde lelo boye kokuta ngai esika mosala te kasi nazo okoba na mosala na ngai yango omoni papa Doris motema ya mama Natasa bazo ofutaka ngai mwa moke moke bazo olukaka nasola na bango kasi solola basola yo soki osololaka te koluka maijane te mpo osalaka ngai bozoba koluka maijane te mpo olobaka na ngai te nazo okende opisa kode kasi kode yango moye koma eza te malijane nde makambo malijane nde azopupula suku marijane nazongi na moke nayeba nano par exemple lelo marijane abali mosala théâtre okotika yango mosala bavoyage okotika yango to kocontinue bon golf mbala solola soki osololi te na kokata yo ya tour oyo ezala ya suka golf mbala solola mosala oyo soko najui mobali nakotika soko ye alobi na ngai natika kasi soki alobi na ngai natika te moye natika na ngai eza te mpo yaya na ngai deingo mama na madebo alobaki na ngai te soko mobali alobi na yo tika mosala otiki mpo oza mwasi wana okomi mwasi ya libala kasi soki mobali alobi na ngai natika te nakotika te mpo nakozala nazalaka deja une femme soumise nakotambola be na nsima ya mibeko ya mobali na ngai ya na ngai ye wana te mameyenga jetu. Eh, mama Eyenga ye wana napesi ye mbote na mpoto, ye wana aza mwasi ya libala, azosala na ye te. Mwa Mulopwe napesi bino mbote, Amanda napesi bino mbote, bino nyonso bameta baza wana, kasi oyo alingi asali, oyo mpe alingi te avandi na ye, kasi bino nyonso boza na mpote, bavie na ngai Jose de Londres napesi bino mbote. Mwa Mulopwe bango wana bavandi na bango, soki alingi asala mwa eloko na ye, mobali na ye akopekisa ye te asali, kasi mosusu soki alingi na ye te avandi lokola mama Eyenga avandi na ye, lokola Amanda avandi na ye. Voilà. Bomoi ejo okoba obe kokoba nde kokoba. Héritier Nkanda ite le garçon be oyoka ipo osala yango, ipo osala yango. Wana yaya natuni Héritier Nkanda itele wana yaya. Malijani, pardon. Te motuna mpe eza likofi te. Malijani, pardon, tozosolo. Eza likofi te, pardon. Elobi vie na ngai Pierre Orenzine, eza likofi te. Elobi vie na ngai Santa Sarajevo, motuna eza likofi te. FM Production, mo makambo yango so ozalaki nayebi te soki yango osala ndeni. Fifi Meda petit na kati ya Luanda, babi ye nde moto aproduit masolo yango ka ndenge ezokende kaka Luanda, osala boye, aza na producteur na biso donc. Producteur na bino na Luanda? Fifi Meda petit, leka Queen Mother. Ah, oh, Fifi Miele, Fifi Miele, ba gros bisous. Fifi Miele, vieux Carlos, ma, mama, mama Tope, mama Lomboto, nalingaka bino wapi. Nenete Movoto, bino nyonso nalingaka bino. Dona Miraesa, bino nyonso nalova bino wapi. Le vrai Maboko Banque Francidi Kando, moto akwesaka Serge Tata Kibokoro, moto akangaka boîte, akangisi etemba, akangisi tata wana, moye moto abouge eza te. Après beritier mvama baye kokotile. Vraiment tozokoba se kokoba. Ndenge nazwa mwa question piège moko, bon, eza nango vraiment mingi ya kolandela te, mais eza kaka motuna. Marie Jeanne, na ndenge ya mabe te, c'est que Marie Jeanne, yo ndenge okomi na yo bien boye, kovoyage, koya na yo, kozonga na yo, ndenge okomi no bien boye, c'est que bambongo wana ya mike na mpa na seke eza so eloko te. Mbongo ya mike, mbongo? Mbongo wana, mbongo ya moke ezalaka te, voilà. Moke eza te. Voilà, bambongo wana eza ke no Marie Jeanne kende boye, Marie Jeanne esala boye, seke oza nango su posa te, parce que ozozwa déjà, ozokende déjà, ozozonga déjà. Naza na mposa mbongo mpo nazwi nano mbongo te, nakomi esika oyo ezosenga nakóma te. Ndenge bozomona ambiance boye, eza lelo, eza jour ya résultat. Ndenge mpe ya mabe te, voilà, ndenge mpe ya mabe te. Natuna eka mpona tuna tokosoto ya biso page yango, parce que oza noso na eloko moko te ya ko Pardon, pardon mama, ngai nazwi mbongo te. Yango omoni te, yo kodiongo oyo osengaka mabanga, kasi ozopisa mbongo te. Okangeli ngai, nazala na mbongo. Nalobaki na josalela bino liste ti bojila, bojila. MC Tiangala kopekisa ngai te, bino bojila ti Nzambe seki na soko. Nazosala bango liste, nazala na bato yango mosusu mpe awutaka baye na mboka na bango kuna. Maijane, nazotinda moto apesa yo vie na ngai Divman Valentin Sonangol, nazotanga bankombo na bango. Kotanga te, pardon. Amoni ngai te, nasali nano émission te, kasi naza na liste na bango, nazobakisa bamosusu mpo bamosusu nake essence. Maijane, nazala boye, nazosala boye, bopisaka mbongo. Mosala na ngai eza te nabwaki yo, opisi ngai mbongo mpo yo oza lokola Deingo, mama na Maade Bota atindaka mbongo te. Maijane, eza na likambo kuna nini, natindi mbongo vie na ngai Lucien Makonda. Nalingi te, nalingi te te, maka ya kopekisa ngai te, maka ya kopekisa ngai te. Nakotanga bankombo na bango soko moto na ye aza na kati kuna. Karine Basonga ayebi hein? Kamai na ngai Karine Basonga, ma copine privé, ayebi te nakotanga bankombo ya yoko diongo esukulu eyi esukulu kosengaka libanga mpo opisi mbongo te te. Maviokele, nakotanga bankombo na bango. Mosusu akoloba Maizane, nazalaki na Hollande. Bongo na Hollande nde babengaka te. Nde kuna agence eza te. Bongo na Hollande nini, nayebi te. Kuna eza mboka ana na isata, ana na isata yo mpe bongo na ngai, Nadeze Bokwala, mwasi ya Pitu Nzolani, bakolo makambo. Nayebi te agence G3 G3 na eyala 38 G3 nde makambo omoni na G3 ndenge oza wana. Soki oza na moto na Afrique du Sud, opesi mbongo na yo, basombeli yo biloko, basombeli yo biloko na kuna na Afrique du Sud, batindi awa. Basombaka, balobaka yango par correspondant, basombaka par correspondant. Yo olobi be esombela ngai boye, esombela ngai boye, bango batindeli yo biloko, yo otindi mbongo na bango. Agence Z3 yango nde makambo. Soki navandi boye, batindaka ngai na Z3, nakei nazwi mbongo, kasi bamosusu batindaka te, bapisaka te. Lezoli botuna mona ya made melisa ngai mai ya mpio, ngai mpe yo oyebi nazomelisa mai ya mpio, nazotanga nkombo, kasi natanga nkombo tanga o oh, tanga tanga ngai natanga nkombo tanga e tanga tanga natanga nkombo na yo. Nkombo ya liboso, moto afutaka te nkombo na ye, nazotanga be 5 epai na yo te, pardon, mpo baza to mpe 23 artiste na ndenge boye te, oyo ndongo osala nga nini? Bon, nazotanga mingi te, obe 5. Ocréele nga baproblème, oyebi. Pardon, ozoboya mpo na nini? Ozobanga. Yo nde tembe tembe esili. Malijane abombaka nga, Malijane abombaka nga. Voilà, Malijane, tokomi na suka ya masolo ngo. Kaka ndenge ezalaka, mo eloko moko kosala bien sûr, nayebi ke oza musicien te, mo eloko moko boye esalaka bafani na yo bien, oyo ezala soki kaka beti prise wana, bato nyonso pandi na oseka. Nayebi ke baprise ya Malijane eza tellement ebele, donc ya olongola eza te, ya obakisa eza te. Oyo nga mona otala diabo na oseka déjà, mpo nayebi déjà. Donc osekisa baoyo ya yo, baoyo ya yo, baoyo bamesana koseka so bamoni Malijane na scène quoi. Nayebi te, bana mongo bokoluka boyeba, kasi oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te sabo ateko bazokolako mombo mombo kazako mbozile kongo yao yo mama yeye ibodo ye mbozile kongo yao mama yeye mombo kazako mbozile kongo yao mama yeye bomombo kazako mbozile kongo yao mama yeye ibodo ye ekiminga itekuteku sokitanga okamba ajuwe pepengo yo mama yoyo ibodo ye okelaki opo ngemi ya o keba peti okelaki opo ngemi zekete izozila ona tokunyungo ya o mama yeye nakoti nabimi mpe nabori kraka eteko o mama yeye ibodo bosesa zinga ekilo kula ya bosesa nzinga ekilo kula iye ndiva waja ekitoza kongo ya eza lokola batipe moko boye baza na mpota komona te, aza na mwasi te, kasi tosako kolobaloba. Bato mosusu baza na maîtrise te kolobaloba. Christian Ramazani posé grâce si grâce oh nchukunula uta e nchukunula uta lokwa bopambo kama ijanela nkoke na ndengo yao nchukunula utabele bopambo kokana nko nyangongo yo mama yoyo ibodo mama tansele o via TV monde o ekiminga itekuteku wana sika via ekiminga itekuteku sokitanga okamba ajuwe pepengo ya ah nzambe ndengo mama. Marie, zela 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 te. Via TV monde makambo. Nga na sisa émission na nga boye te, totelema, obetela nga yango ata mwa ya kotelema. Ibodo ah nzambe oh mama yeye ibodo oh mama yeye ibodo wana eteko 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 kraka abeti boye mpe nabimi nango babokilo e babokilo bamesana na ngai, bamesana na ngai mpo eza bulo na ngai. Bokilo mesana babokilo baseme bomesana na ngai mpo eza ndenge na basokolako mombo ngasakalako mombo mombo ngasaka mbotile kongo yo. Zela yo, eloko oloba wana, baluka nanu eloko oloba wana na classe biso na bien. Nayebi mbongo te, mais eloko mozobeta wana maso. Sakalako mombo asakalako mombo mombo kasaka mbotile kongo yao yo mombo. Nazokango bien. Eza lokola nzembo moko toyaki nango na ngai na masoko, tobetaki mama yaka nano tosala bolingo, mama yaka nano tosala bolingo. Mama yaka nanu na fimbo nchakapra. Mama yaka nanu na fimbo nchakapra. Naka nanu na taka taka ta pra. Oh mama yaka nanu tanzere yaka nanu na fimbo nchakapra. Merci Marie-Jeanne. Wana tomemaka yango boye. Tokei nango. Ah. Soki olingi na bakiseli. Yo nde zuzu nanga pararara o. Yo nde bebe nanga e pararara. Yo nde zuzu nanga. Adegoma zokolako mombo mombo ngazaka ompotile kongo ye. Mama yoyo mombo ngazaka ompotile kongo ye. Mama yoyo ibodo ye. Nga naza mongo te. Naboya mboka na ngai mpo na yo yo nani. Parce que mboka ebisaka bilo mwa bongo. Eh? Bilo mwa bongo quoi. Sebali ya nja enokunjo nene. Sebali ya nja enokunjo nene mafuta. Mali Jane obomaka ngai. Mafuta somo e. Oh enokunjo nene mafuta mingi. Ah Nzambe sebali ya nja. Oh enokunjo nene sebali ya nja. Sebali ya nja wana za karibu munene. Enokunjo nene mafuta mingi. Ah leki na ngai zili zili na nasikaka. Ah mobali ya Christian, mwasi ya Christian, Christian su, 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 Sumbela, su, Christian nani. Oh enokunjo nene sebali ya nja. Oh ah bien na ngai diafran. Oh enokunjo nene ah Nzambe. Alléluia. Mama Tesi Musifuila. Oh enokunjo nene oyo. Oh enokunjo nene oyo. Via TV Monde nde makambo. Na meli mpema. Mela pema orchestre no eza makambo. Jo repetaka. Wana eh bana poto wana sika ba musicien batiaka boye. Bana mpoto, bana wapi wana na ti casque ya ndenge elobi Kofi. Na ti casque na Jose Ngobeli Sungi. Suka nango na Jose Ngobeli Sungi. Ah vie na ngai na joluka moi na kota studio na Jose Ngobeli Sungi. Mali na succès akomisanga ya bapomo bo oyo nakokoma te bongo nini yango esilaka te na ya paka nini yango esilaka esili vraiment te te ozoma moto pema pema vraiment vraiment Mali Jeune asepeli biso asepelisi biso na journal lelo nayebi te journal lelo ezalaki fantastique mpo na ngai donc Mali Jeune asali makambo ya bien mo asepesi bino bafani oyo bolandaka Mali Jeune oyo boyoki Mali Jeune babie oye pesa ngai les amis de groupe ambiance mbote napesi mpe mbote lisusu na boss Yves Lubamba bino nyonso napesi bino ba gros bisous mpo nayebi te bino bolingaka ngai ngai mpe nalingaka bino soko mwa likambo ezali bolobi kasi nazosala orchestre mbelekete tchatcho nazozongisa orchestre mbelekete tchatcho wana bokozwa mpenza bavocal soka yako mombo mombo kasoko ombo tire kongo ye mama yoyo ibodo ye bana tingitingi nde makambo parce que bandale ne tombera jamais bana tingitingi mpo baconfirme yo il faut ozala yo kota bango na motema mpo eloko akopesa bango ezala te kasi bolingo bolingo boyoki Mali Jeune ndenge aloba na bino donc Mali Jeune na tosisi te pembeni nanga mwa mingi esala bien donc Mali Jeune bino mo bomoni Mali Jeune en pleine action asepelisi biso donc nazalaki na esengo moko ya lelo mpona Mali Jeune donc en fait nayebi te partout oyo bolandi ba merci ebele na ndenge bozocontinue kolanda vie ya TV Monde bao baza basabone te bosabone na vie ya TV Monde vie ya TV Monde azosala makambo moko ya bien mama via azosala biso makambo moko ya bien oyo ezalaki ezopesa baexemple na bagroupe mosusu bakote mosusu nil par ailleurs soki boye na nouvelle vague de vie ya bokuta nyonso bale ezanga te bajournaliste bazozanga te makambo ya théâtre ezozanga te donc nyonso oyo eza oyo eza te libanda na vie ya TV Monde bokomona yango et puis na nouvelle vague bomona yango donc je salue ma maman présidente via Queen Mother balobi ye nde makambo eh? Ye nde makambo papa Roger Butabunda motema mami jamais na bosana balobi ye nde makambo papa ba respect ebele parce que ti mwana 10 ans telema boye yo nde makambo. Donc nalingi groupe Nouvelle Vague mingi, Elkin El Luanda, bachef na nga nyonso napesi bino bambote ebele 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 na El Luanda, chef RK bambote ebele, Fifi Menda Petit Zulu, nalingi bino mingi. El Luanda bambote ebele na kini awa, chef dose Jika babo garçon bino nyonso Bronli Fali Maswaku, nalingi bino ya dégâts ya dégâts ya trop. Donc toyebi ke masolo ezocontinue, toyokenda kokoba, toyokenda kokoba. Mwana 10 ans alali te, azaka ya kotelema. Oyo nyonso esepelisa bino na osepela komona yango na bacommentaire. Numero na nga eza wana, bobenga nga, ekosala nga bien nde tomesana kosala makambo kaka ndenge ezalaka. Donc babizu ebele, Blessing Bito, nayebi ke yo nde makambo. Jemima Champagne babi bafongola kaka botia abeti epeli. Donc mingi olobi eza te, babizu ebele. Mwana 10 ans nde makambo, panza artiste. Alati bilamba ndenge nini? Oyo eza ye ou bien ye te? Alati bilamba ndenge nini? Kata confusion teka na mutaka, mais alati bilamba, mais plaisir tingitingi toujours. Marie-Jeanne Bolole abundaka mutaka. Toza oyo mabele tingitingi ne tombera jamais. Yango awa maboko bangi tingitingi nde makambo ezalaka kaka. Mabele yango, yango oyo akotombaka te, po tingitingi ne tombera jamais. Oza mapela Marie-Jeanne, bakolekela wapi po asakanga tingitingi? Marie-Jeanne Bolole. Yeyo bakolekela wapi asakanga tingitingi? Awa toza na naza vraiment na écurie tingitingi. Donc écurie tingitingi jamais ne tombera. Donc omonika basali Marie-Jeanne Bolole banderole. Donc oza na Paris na bloc. Donc soki bango bamaboko banki mpona bi Francis Likando maboko banki, bana tingitingi maboko banki bana babongo na bango. Basola bandima bapeti na ye balapa sage malade. Il faut comprendre, il faut comprendre réalité makambo. Mama auti na kaka aye kokanisa Bolole alava na ye nete oyo toti nsima te, tona matanga malgré tout so tolali lobi te. Biso mama assiste biso banda Paris, aye koassiste biso. Bangambo ya mosala biso wana boya nanga eza te. Donc toza na bana tingitingi, tokata champagne, tomela moko moko nde mabele. Alati bilamba, toyebi azalaka mutakala, toyokama. Donc nayebi ke Francis Dikando na mobali ya Lora Mavinga, donc yo nde oza vraiment le vrai maboko banque. Mais na santi donc bana tingitingi, bana tingitingi mpenza nde makambo ko oyo eza bakambista solo. Yo nkombo eza wapi? Aza na blog bango Sumbiri Tekiri nde Sumbiri Tekiri. Marchandise mbongo, bénéfice mbongo. Makambo nde yango oyo. Tingi tingi ne tombera jamais. Donc base ya biso mbita ekomi base ya Marie-Jeanne Bolole. Donc ezalaka bien se na ye bayamba ye kutani, bayambi ye mwa vert obika nde ezalaka ya batiste solo ti eza ezaka masolo. Kitoko. Oyo eza tv te, mwana bwaka bwaka bino eza te. Eyokani. Banda séparé, bana poto, bana partout kokomanga Marie Jeanne Bolole nde makambo na kati ya Kisasa mikolo. Eyokani. Osi boyebi déjà ke eza ye awa déjà sa confirme. Yende! Kotaka komi ya ba champagne.